Bonjour, j'espère que vous allez bien. Bonne nuit, vous allez bien. Bino maman il y a nit, n'a pas si bino mbote, ma vie, puis vous allez bien. Bonne nuit, vous allez bien. Ngai maman il y a nit, ça va tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ama azako battre la biso. Bino pe boa bien. Na bino nzambe wani. Na bino. To so na mo mkene to tambola. Mikolo kabo to tambola to solola ngana bino kabo. To ko tambola to ko solola. To partager na mo mke likambo ya motema mabe. Pourquoi motema mabe ekomi makasi na mboko ya poto? Pourquoi motema mabe ekomi makasi na mboka ya Congo? Esui glace ocha makelele. Oh là là. Pourquoi motema mabe boye na mboka poto? Pourquoi motema mabe ata na Congo ngo partout motema mabe na motema mabe pona nini? Ata ko tutolobi kaena abela ngo ebanda uta bango ti lelo kaka motema mabe. Et pas une nuance bandi ko balela kaka kama motema mabe. Be su glace nga ope komi ko le bizarre. Et pas une nuance bato bakolela kaka na sala yebo ya sala nga mabe na sala yebo ya sala nga mabe kako sala ka balinga mabe pona nini. Il y a les gens qui prennent du plaisir à faire du mal aux autres. Je comprends plus là. Je ne comprends plus rien. Motema mabe boye pona nini. Ndenge nini? Yo penzo vandi na Congo. Kola kolamuka. Personne ne connaît ce lendemain. Tu vas le mina bisoté. Mais quand même, oza nandeko moko aza na poto quelque part. Ndeko aza na poto, aye poto na mbongo mama te na mbongo papa te na effort personnel na ye moko. Effort perso. Ndeko ba kimo to lobela ngo. Muto aye poto. Avandi abi na bengisa mona mama leki na nga to sa équilibre. Lokwa na famille na biso nga na za poto. Mona mama leki pe aya poto to za équilibre. Pour ceux qui nga nazo tinda 20 euros pa na biso et puis tinda 20 euros pa na banque comme ça. Zo e kozala te mota mabe e kozala te. Mais yo muto ka ba bengisa na poto tango na poto. Kaka yo muto ya ko bebisa vie ya munde ko abengisa kyo. Lelo na olobela kaka bato oyo motema mabe bato balinga kosala kaka baninga mabe bazali ebele partout na ba oyo babota tata moko mama moko na bana papa leki bana mama kulutu bana tata mwasi ezala bana ya quartier mokili lelo komi zuwa elobi ngaye motema mabe elobi ngaye tokosuka wapi bato bakoma kaka kolela ka tona zaka na nga na poto nga mona zaka na nga bien bandaka mona mama leki na so ya vi na nga ebeba tona zala nga moko na zaka bien bandaka na bengisa mona mama vie ebeba tona zaka nga mo bandaka na retrouva camarade na nga wana vie ebeba bandeko kosala na mabe eza malamu te eza masumo kosala na te lelo toza na vie oyo mais lobi vie oyo tokoza nango lisusu te mokili oyo ekoleka un jour vi oyo lobi ekozala lisusu te okende na esambisela okende kosamba mpona osalaka moto oyo boye mpona nini osalaka boye c'est le moment ya kotika mabe bandeko na ngai il faut kotika mabe kosala bolamu bandeko il faut kotika mabe kosala bolamu tozomona kaka aje kolamuka yo moko na conscience na yo tango osali effort otie songi esika ndeko asalaka mosala omoni yango ndenge nini bafuti combien ozwi nini eske omoni yango eza malamu omoni yango malamu ti oke kotia songi esika moninga asalaka mosala kuna eloko wana asalaka nango eza aye te balongole na mosala siko balongole na mosala me bazwi yo te oremplace ye te yo ozaka place na ye osalaka ye aperdre place na ye pourquoi motema mabe boye mpona nini basekret nyonso te oyo oyebi ya moninga bozalaka netango bozokola mo basekret ya kibo mwana oyo ntango bokende oyo tosala yo nzingo yenzi makanzi na zanzi na moninzi na mobali nzi na nganzingi ode yeyebi eleba masu ndeni leko akota kosani yango
Pona nini yo faut kende ka ko betela semeka camarade na yo makambo camarade na oya kala ya pona ko bongisa to pona ko bebisa bandeko pona nini yo ko betele po bongisa po bebisa pona nini makambo oyo yebi na motema oyo elekata mbozala ka mwana na kati ya libota na bino pourquoi faut kende ko bimisa ngo libanda po bebisa ka libala ya na yo po bebisa ka libala ya leki na yo po bomela kaka cousine na yo kaka place akenda pa ibabali ye bandeko motema mabe komi makasi na communauté na biso pe ka ate batu nyonso motema mabe leki bandeko to bongola mitema bandeko nanga c'est important to bongola mitema bandeko kosala na mabe leki bato baso na confiance baninga te moto aso na confiance ba yena na confiance na ete ye pona nini soki ofungoli munoko pona koloba yo foloba mabika mabe pona moninga pourquoi foloba ka mabe pona moninga pona nini mama ndeko mwasi pona mingi ka basi kaka Offrez-vous un moment de détente et de relaxation avec l'appareil de massage Shiatsu pour pieds Silvercrest. A débordé, la joie du Seigneur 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 a débordé. C'est que la joie du Seigneur a débordé. C'est que la joie du Seigneur a débordé. C'est que la joie du Seigneur a débordé. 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 Yo mutamutema mabe. Okende pe na église ozo yemba la joie du Seigneur a débordé. La joie du Seigneur est ko déborder ndingini na kati ya motema na yo. Aussi longtemps que yo zaka motema mabe, aussi longtemps olingi bolamu pona baninga te, o kumisaka moninga te, o apresaka moninga te, kaka ya mabe, kaka kutonga. Soko fungoli munoko, mukoseli batu makambu kaka yo. Soko fungoli munoko bandiko ba makambu moninga nako kose ya lokuta. Nakokosa makambo na oh la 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 tongo midi pour komo nzambe na monoko ngana sambelaka ngana zana ba jeune ngana zana ba carême ngana zana prière na sambelaka makasi ngana ke église ngana za servante ngana salaka boy mais mabe oyo salaka monoko no soko fungo mi pona koloba elobaka kaka mabe monoko lobaka mabe. Bateaka kaka bayokaka kaka pe bakongwana kaka yo lele Jésus-Christ m'a donné la paix.
Yo nzamba moyo yo lele leki bango Zambe nanga leki bango nanga leki bango Zambe nanga leki bango Yembela Yesu Ikangana yembela Yesu Yo il m'a donné la victoire Mais il puisse gagner Satan Yo Tango ke l'église yo ka danse ozobina pe Boko yo ka yo no ozobina me motema bongisa nde motema ndeko nyonso aza na motema mabe oyebi ke ezaka na motema ya kopanza yaya bongisa tika motema mabe tika motema mabe ndeko Il m'a donné beaucoup d'enfants. Bandeko nyonso soko miyebi koza na motema mabe tika motema mabe po Nzambe alingi motema mabe te d'accord bongo na mitema soko osambelaka penza okendaka losambo tika motema mabe koma motema malamu po Nzambe asepela na yo kosala baninga mabe eza lisumu eza malamu te. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.